bazolanda biso mbote na kombo na Yesu. Saúde a todos os seguidores com o nome de Jesus. Tika Nzambe apambola yo. Que Deus abençoe. Nazali Bishop Dorcas Nzongo Lukelo. Eu sou o Bispo Dorcas Nzongo Lukelo. Na banda côté sur l'adoration. Eu comecei a pregar sobre adoração Na mikoleki. nos dias passados. Le Nzambe salinga grâce na continuer com message d'adoration. Hoje o Senhor me fez graça para continuar acerca dessa mensagem sobre a adoração. Parce que adoration ezali activité moko. Porque a adoração é uma atividade. Le plus important. É a atividade mais importante. Na vie à chaque chrétien. Na vida de cada cristão. E a chaque chrétienne. Cada cristão. Na vie à libota na Nzambe. Na vida da família de Deus. Pe na vie à lingomba ya Yesu. E também para a igreja de Deus, Jesus. A adoração. A adoração. Eza moko ya ba identité na biso. É uma das nossas identidades. Parce que biso tozara ba adorateur pe ba adoratrice. Nós somos adoradores e adoradores. Et to adora Nzambe na attitude na biso. E nós adoramos a Deus com a nossa atitude. Na habitude na biso. Nossos hábitos. Na comportement na biso. Na ba acte. Na ba geste. Nyonso zo faire part na kati ya vie chrétienne na biso. Tudo que faz parte da nossa vida cristã. Oyo ezali kotombola Nzambe. Oyo ezali kogumbamela Nzambe. Oyo ezali kokumisa Nzambe. Que é louvar a Deus. Oyo ezali kopesa ba hommage kozongisa Nzambe na esika na ye. Que é dar homenagem e dar o lugar a Deus. Yango nde adoration. Isto é que é adoração. Adoration eza limité te kaka na koyemba. A adoração não está limitada somente. Oui, toza na ba chant ya adoration. Sim, nós temos hino de adoração. Oui, toza na prière ya adoration. Sim, nós temos orações de adoração. Toza pe na vie adoration. E também temos uma vida de adoração. Bien-aimé dans le Seigneur. Genèse chapitre 22. Gênesis capítulo 22. Na verset na yango. No seu verso. Verset 4 à 5. Vamos ler o verso 4, aliás, até ao verso número 5. Le troisième jour. Ao terceiro dia, Abraham leva les yeux. Levantou os seus olhos. Vit les lieux de loin. E viu o lugar de longe. Et Abraham dit à ses serviteurs. E disse Abraão aos seus moços: Restez ici. Ficai vós aqui. Avec l'âne. Com o jumento. Moi et le jeune homme. E eu e o moço. Nous irons jusqu'à là pour adorer. Iremos até ali et nous reviendrons auprès de vous. Tornaremos a vós. Bien-aimé, tobandi na lisolo eza na Genèse chapitre 22. Bem amado, começamos com essa história que está no livro de Gênesis capítulo 22. Il y a épreuve Abraham. Da provação de Abraão. Bíblia lobi Nzambe atie Abraham na épreuve. A Bíblia diz que Deus queria provar Abraão. Nzambe ameki Abraham. Deus colocou Abraão em Nzambe ayebisi Abraham. Deus disse ao Abraão. Na nzela ya vision na ye. Por intermédio de uma visão. Abraham é mwana na ngai. Abraão meu filho. Na linge tumbela ngai mbeka. Eu quero que você sacrifica para mim. Okopesa ngai mwana na yo moko ya likinda. De me dar o teu único. Mwana oyo lingaka mingi. Aquele filho que você ama mais. Isaac. O Isaac. Okomema ye na ngomba. Vais levar a mão. Na montagne ya Morija. Na montanha de Morija. Pona kotumbela ngai mbeka. Para poder o sacrificar. Bien-aimé, Abraham alamuki na tongo. Abraham abimi. Abraão saiu. Azui mwana ne ya mobali. Pegou seu filho. Azui pe meme. Pegou o cordeiro. Amati azui pe ba serviteur. E pegou os servos. Akei kotumbela Nzambe mbeka. E foi sacrificar a Deus. Na nzela na bango basali marche ya 3 jours. Eles caminharam durante 3 dias. Na 3e jour na mosika bamoni montagne ya Morija. No terceiro dia à distância viram a monte de Morija. Etango bamoni montagne ya Morija, il fallait ba mata. E quando viram a monte de Morija, tinham que subir. Nde ayebisi ba serviteur bino botikala awa. É ali que ele fala aos servos que fiquem aqui. Azale kota mwana de serviteur na ye. O Abraão andava com seus 2 servos. Ayebisi mwana na ye Isaac. Ele disse ao seu filho Isaac. Alobi na ye ba mata na ngomba. Para subir na monte. Nde mwana kotuna sikoyo tata na ye. E o filho vai perguntar ao seu pai. Alobi na moni bibwele. Diz que eu vi a jumenta.
mwana tuni tata na namoni banzete O filho pergunta ao pai que eu vi as árvores, mais namoni etumbelo te mas eu não vi o sacrifício. tomoni etumbelo sacrifice tomoni agnote. Mas não vimos o cordeiro, o sacrifício. Bien aimé dans le Seigneur, Bem amado ao Senhor, bien aimé tango Abraham ayoki sangwana quando Abraão ouviu aquela notícia, ayoki maloba ya mwana na ye ouviu aquelas palavras dos seus filhos, réponse ya Abraham alobaki a boye resposta de Abraão disse: botikala awa fiquem aqui, ngai na mwana eu e o filho tomati na ngomba subimos na mpo mão nakende koadore para adorar. nzoka Abraham Afinal, o Abraão nzambe ayebisaki ye tinha lhe dito: okopesanga ton fils ton unique terás de me oferecer o teu Isaac, o Isaac, celui que tu aimes. aquele que você ama. Nzambe ayebisaki ete ozokokende koadore Deus não lhe disse que vás ir adorar. me nzambe ayebisaki oza kokende kotumba nde mbeka Deus lhe disse que você vai ir sacrificar o tala epai première fois na bible Agora vê onde, pela primeira vez na Bíblia, mo ya adoration e ya adore ye kobima a palavra adorar aparece. nalobaki la fois passée que adoration ezali acte ya koadore Eu disse na vez passada que a adoração é o ato de adorar. adoration ezali kose prosterner A adoração é prostrar-se. adorer ezali korendre hommage Adorar é render homenagem. adoration na dimension na yango ya bonzambe eza kopesa oyo nyonso oyo olingi epai ya A nzambe adoração na divindade, no nível da divindade, é dar tudo o que você tem de valioso a Deus. kopesa eloko nyonso ya motuya yo oza na yango Dar tudo o que você tem de valioso. bien-aimé il n'y a rien de plus précieux au cœur de Dieu que l'adoration Amado, não há nada de mais precioso ao coração de Deus que a adoração. l'adoration des rachetés A adoração dos resgatados. adoration ya bato nzambe A apona adoração das pessoas escolhidas. bato yesu akufela bango Pessoas pela qual Deus. adoration ezali acte ya amour A adoração é o ato de amor. eza esprit ya sacrifice É o espírito de sacrifício. eza esprit ya dédicace É o espírito de ya É dédication o espírito da koyeba komi kaba Saber se koyeba komi bonza Saber se ofertar. koyeba kopesa Saber dar. ya motuya De valioso. ya malamu De bom. epai na nzambe Para Deus. bien-aimé dans le Seigneur Bem-aimé dans le Senhor. adoration eza eloko ya A motuya adoração é algo valioso. yesu akufela biso ndenge nalobaka la fois passée Jesus morreu para nós, como eu disse. bien-aimé bible ezoloba Bem amado, a Bíblia diz. na bible na ngai ezoloba na Luc chapitre A 19 minha Bíblia diz no livro de Lucas. wana eza lisolo ya Zaché Aí é a conversa do Zaqueu. yesu alobi na Zaché Jesus disse. car le fils de l'homme Pois o filho est venu chercher veio para et sauver ceux qui étaient perdus e salvar o que foram. yesu ayaki koluka biso baoyo tobunga Jesus vem procurar os na bakondamnation perdidos através biso baoyo tozangaki nzambe Nós que não tínhamos Deus, tozalaki na droit ya culte que te não tínhamos direito, tozalaki na droit ya adoration te nós tínhamos direito, tozalaki na alliance te não tínhamos o tozalaki na nzambe te mais le fils de l'homme est venu mas o filho de pour homem chercher para buscar ceux qui étaient os que perdus perderam mpo na nini Por quê? mpo baadorer tata para o adorar, mpo baadorer tata para adorar o Pai. mpo na nini Por quê? yesu alukaki yo Jesus te- yesu ayaki mpo na kobikisa yo Jesus veio te mpo ete ozala adorateur Para que você seja um mpo ete ozala adoratrice adoration eza partie intime ya nzambe adoration ezali oyo ezokolisa relation na biso na nzambe faz crescer. mpo na nini tozwaka biloko mingi te epai ya nzambe Nós não buscamos várias coisas. mpo na nini mingi tozwaka na retard Por que várias coisas nós recebemos? mpo ntango moto azosenga likambo na ye E quando a pessoa pede, azoya na prière ya a supplication pessoa se aproxima na prière ya lamentation uma oração de na lamentação, prière ya uma combat oração de combate, prière ya combat oração de combate. ntango moto azoya nango azoya na kanda mpo abunda Ele vem com raiva, azokanisa basouffrance na makambo ezopesa ye kanda ezotia haine kati na ye com a ira dentro. prière ya supplication ezotinda moto asenga ezotinda moto amitungisa prière ya lamentation ezotinda moto alela mais bien aimé dans le Seigneur prière ya adoration ozomona kaka monene ya nzambe ozomona kaka makasi ya nzambe bien aimé bozwa biloko ya malamu ya nzambe Para adquirir coisas boas. tala sekret ya monene nayeli O yo grande segredo de oyeba koadore nzambe saber adorar. oza na problème ya mabota Você tem oza na problème
à mariage, on a problème à musala, on a problème à voyage, on a problème à malade. Et là, on est aux tungisa mon dimina Yesu. Et là, on est aux tungisa racheter du Seigneur. Bien aimé, bossana yango. Banda kotombo la nzambe. Banda kotia nzambe na sika na ye. Mona ke malade eza mukeli boso ya nzambe. Mona ke kozanga mabote zelo kopamba liboso ya nzambe. Tia nzambe na première position. Adoration ezo senga biso. To tia nzambe na place à liboso na vie na biso. Batebele bazwaka te. Po bakenda ke église po babala. Bakenda ke église po babota. Bakenda ke église po na ke ba voyager. Bakenda ke église po bazwa musala. Po babika na malade. Po babunda bitumba. Po babenga na milimo mabe. Lelo na eko exhorter yo. Yawe nzambe na bomo. Yesu Masia yaki po na koluka bao babunga. Bao babunga eza yo. Eza pengai. Akufela kingai na yo. Po ete to adorer tata. Bien-aimé na ba pasi na biso. Na bozangi na biso. Na minyoko na biso. Adorer nzambe. Yenda za mokeli. Yenda za na nyoso. Soki alobi oui. Mutakola ba no azate. Un Dieu capable à tout. Il peut tout faire. Sauf rien. Nazote yo adoration. Dans la dimension adoration Abraham. Abraham akeko kaba mwana na ye. Akeko tumba ye mbeka. Mwana oyo azela ye vi mobimba. Mwana oyo azwa promesse na âge à 75 ans. Azala le combat de 0 à 25 ans. À 75 ans. Mais eko salamake. Eko zwa vision message ya nzambe. Nzambe alobi na yo kobota. Na kopesa yo fils à promesse. Mais après kozela 25 ans. Na âge dépassé. Na âge ya 100 ans. Abraham aboti Isaac. Isaac akoli pe. Po ake kotumba mbeka. Azalaki bebe te. Azalaki na inane te. Akomi mwana koli. Azo comprendre makambo. Po atuni papa na ye motuna. Tala adoration Abraham. Nangina te ya yo adoration Abraham. Bien-aimé dans le Seigneur. Abraham azo tatola. Kena kei ko adorer nzambe. Zoka kei ko pesa lokwa motuya. Adoration ezali ko pesa nzambe eloko na yo o eza ya motuya. Eloko précieux oyo zanango. Eloko précieux oyo zana yango. Koleka nzoto na yo eza te ya motuya oyo zana yango ya koleka. Eza âme na yo, eza nzoto na yo, eza esprit na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, yango na Bible lobi na Romains chapitre 12. Je vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir et à adorer, à offrir, à adorer. Bien-aimé dans le Seigneur, vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable, l'adoration de Dieu, les vrais adorateurs. Oh, Jean chapitre 24 Zoloba. Bien-aimé, Bavanda Kana Romains chapitre 12 verset 1. Bazaba o bakabanzo na bango. Babimana baposa ya nzoto. Babimana milango na mokili. Bakomisa nzoto na bango. Culte raisonnable. Bakomisa nzoto na bango. Culte raisonnable. Culte zate karata ontokendaka ba église na biso. Banzoto na biso. Eza ba temple de Dieu. Banzoto na biso. Eza ba culte ba culte. Ba culte raisonnable. Seigneur to bonza banzoto na biso. Abraham alobi na kei ko adorer. Nzoka kei ko tumba mwana na mbeka. Bien-aimé, adoration ezali ko boma ba posa ya nzoto. Ezali ko boma ba posa ya nzoto. Ko bima na mokili. Na makambo na yango.
okozala toza moyembi oza motei mais osalaka pe ndenge Satana sengaka yo oza faux adorateur le vrai adorateur eza baoyo bakomisa banzoto na bango sacrifice vivant bakomisa banzoto na bango baculte saint nzambe avandaka kuna bakomisa banzoto na bango agréable à Dieu bien-aimé na ekote ya yo opesa nzoto na o sacrifice boma baposa ya nzoto bien-aimé dans le Seigneur nazana eloko mona lobaka naloba yango toujours eza na biloko nzambe apesa bato pouvoir nzambe apesa mutu eza pe nzambe atia na kati ya mutu pouvoir ya choix pouvoir ya volonté wana nzambe apesa ngo pa nyama te nzambe apesa ngo pa mutu nzambe na kati na yo bozala un vrai adorateur bozala bomoi na yo epesa parfait epesa donc nzoto no ezala culte ya non parfait ya bon odeur bon nzoto no ezala parfait en bon odeur esprit na yo ezala connecté l'esprit ensemble. Tika pouvoir ya choix. Pouvoir ya volonté. Et banda kosala kati na yo. Tozana mwana mbali oyo. Bible lobike. Mwana mobali oyo asenga tata na ye. Alobi pesanga bozwi na ngai. Nakende kosepela. Nasi na komi mokolo. Moi tata pe apesi bozwi na ye. Fils prodigue. Papa apesi bozwi na ye. Mwana oyo akei. Esika akendeki. Ake komona passe. Bozwi nyonso esili. A gérer mabe mauvais gérant. Akoti na souffrance. Akoti na passe. Bible na ngai lobi boye. Mwana wana de lui-même. Alobi boye. Soki na kozonge pa tata na ngai. Po ete pa ya tata na ngai. Ata bana misala bazolia. Baza malamu. Me ngai nakomi kolana na bangulu. Nakozonga na ndako tata na ngai. Nakoyebisa tata na ngai. Azwanga ta serviteur na ye. Nakoyebisa tata na ngai. Azwanga mwana musala na ye. Bien aimé mwana wana epa azalaki azwa décision ye moko. Atelema abeta un pas, abeti deux pas, abeti trois pas, akena ndako tata na ye. Akomi abeti kokokoko. Bien aimé ba demo ya mokili bazomona. Satan azomona. Bandoki ya famille bazomona. Balie ya famille azomona. Mais moko ta kokanga mwana wana. Pouvoir ya volonté eza kati na yo. Eleki kindoki ya famille na yo. Eleki malédiction ya famille na yo. Zwa décision ke ngana bona sana mokili. Bona nzambe. Bona adorer. Bona célébrer. Bona servir. Na ko adorer nzambe. Na bozwi nanga. Na makasi nanga. Na tango nanga. Na nzoto nanga. Na ko adorer nzambe. Yaya de momo kote akopekisa yo. Kola pambola mutu azoyoka ngai. Bien-aimé adoration. Adoration. Eza part munene. Na kati na vie na biso ya bonzambe. Ozane loko ki comparer yango te. Na koki ko expliquer adoration. Eza pasi pona expliquer yango yaya. Eza petete pona expliquer adoration. Adoration eza partie très important à bonzambe. Eza partie moko très sensible à bonzambe. Adoration etambola na amour. Moto alingi nzambe akoadorer ye. Soki otangi na Genèse 24 na linga mwa parenthèse oyo na balisa ngo muke na adoration. Bien aimé tango baki obala
Rebecca. Quando foram casar, Bien-aimé, baki kobalela Isaac mwasi. quando foram casar, Tango ba famille baye. para Isaac uma Yoka verset 48 ezoloba na Genèse 24. o que o verso 48 diz no Gênesis, Bible lobi boye. a Bíblia diz, Genèse 24 verset 48. Gênesis 24, Puis je me suis incliné pois eu dobrei et prosterné devant l'Éternel. e inclinei e adorei, Et je bénis l'Éternel, abençoei o le Senhor, Dieu de mon serviteur Abraham, Deus do meu qui m'a servo, conduit fidèlement que me havia encaminhado afin que je prise la fille des frères de mon serviteur pour son fils. para tomar a filha do meu irmão, Bien-aimé. para o meu senhor, o seu filho. Awa tozomona lisolo ya Eliezer. Meu amado, aqui estamos a ver a história do Eliezer. Tango Eliezer a réussir mission na ye. O Eliezer teve esse tunação. Tango amoni mbala moko Rebecca. Quando viu a Rebeca, Que ezali posa ya kolo na ye ya seigneur na ye. é a vontade do seu Senhor. Bible lobi Eliezer s'est prosterné, A Bíblia diz que o Eliezer a s'incliner, que ele a inclinou, conjuguer verbe ya amour. ele conjugou o verbo de amor. Moto ya lingi A pessoa que ama, adoraka. adora. Barotinda yo adorer nzambe te soko Como que lingi. mandar adorar a Deus se você lhe ama? Adoration etambolaka na bolingo. A adoração anda com amor. Yango na okende okuta bipa mosusu epa mingi epa bagumbamaka na Bible mingi nyonso te. É por isso que você vai encontrar em vários sítios, não em todos os sítios, mas em vários sítios onde as pessoas adoram. Eza synonyme ya adoration. Quando pessoas, onde as pessoas amam. Adoration ezali ntango ozomatisa. Adoração é quando você está fazendo. So otangi na Exode 30 eza image ya parfum. É a imagem de perfume. Eza accent milingi É ezomata. a imagem do assento. Zwa vi na yo mobimba ezala vi ya kogumbanela nzambe. Senso. Dirige a tua vida, que a tua vida seja uma vida Accent de eza milinga. o senso é Ntango batumba accent milingi emataka. quando queima o senso é uma fumaça só. Adoration maloba ya malamu eza lokola ozomatisa milingi epai ya nzambe. A adoração é como se fosse dar boas palavras e ekosala motema ya nzambe ebie e makasi. aquilo vai alegrar o coração de Deus. Adoration eza eloko monene na kati ya vi ya A bonzambe. adoração é uma coisa grande dentro da vida da divindade. Cantique de cantique azoloba boye. Cantares os cantantes. So otangi na cantique 5 O cantar de Salomão. yaya soko olingi okozanga maloba te. Se você ama, não vai faltar palavras. okotikala na liturgie te o Jehova Jireh Jehova Rapha non oko maloba ya révélation inspiration ekobima na monoko na yo. Você vai receber palavra de revelação, de inspiração que vai sair na tua boca. Cantique elobi mon bien-aimé tu es le beau parmi 10 000. O cantar diz que o meu bem amado é o mais bonito. Bien-aimé ntango oza koadore Mas nzambe quando você está a adorar a Deus, nzambe oyo atinda mwana na ye alongoli na mokili ya esse masumu Deus que mandou seu filho que te tirou mokili ya kufa no mundo da morte. mpo na yesu okomi somi Para Deus você se tornou. mpo na yesu ozwa accès Para Deus você tem. mpo na yesu okoma na droit. Por causa de Jesus você tem. Bien-aimé okoadore nzambe Bem, mas você vai adorar. ozala na yango ozala na yango te Tem ou que não. naye kosenga yo adore nzambe. Suplicar. Adoration elingi koloba kotia nzambe na première A position. adoração quer dizer colocar a Deus em primeira posição. alors kaka na culte te me na vi na yo mobimba Então não é só no culto, mas kiti ya koleka eza nzoto na o yo maior culto é ntango posa ya satana ye kompare yango tia nzambe liboso quando o desejo do Satanás vem, ultrapassa e coloca Deus em frente. boma basentima ya mokili Mata os sentimentos do boma basentima ya nzoto mata os sentimentos da adore nzambe Adora a Deus. nzambe aza na besoin adoration ya barachete Deus precisa da adoração do nzambe aza na besoin adoration ya belu Deus precisa da adoração do bato yesu akufela pessoas pela qual bato yesu apona sabe Jesus é balingami ya yesu bem amado de Jesus. esengoli bakoexprime adoration na yo Você sabe olamuki na ntongo oyobi nzambe nagumbameli Você yo acorda de manhã e Jesus é o próximo. kozala na bomo ezali objet ya adoration A vida é um objeto sujeito. toza na periode ya pandemie Estamos num período de pandemia. bainocent bakufi yaya Muitos inocentes morreram. basali ya nzambe mpe bakufi ebele Eles também morreram. bana mike bakufi Crianças morreram. bakoko bakufi Adulto, avô, mindele meindu bakufi branco, me negro. yo ozoyoka ngo oza na bomo Mas você que está no... ezali moko ya sujet ya adoration É um do sujeito de... eza te mpo baza kaka bato ya masumu Não é só porque são eza pecadores. kaka te mpo yo oza mutu Não malamu é só... me bolingo ya nzambe tikili yo ntango mpo ogumbamela ye Mas lisusu o amor de Deus sobre ti te deixou... bolingo ya nzambe tiki ozala na bomo O amor de Deus sobre ti... combien ya bato bazokufa na palu Quantos estão a morrer de palo? combien
na sida. As pessoas estão a morrer. Combien mabe ebele ekoti na mokili. Muita maldade em tudo. Nzambe azali koepargne yo. Deus está te... Adore Nzambe mpo na mwasi apesa yo. Adore a Deus pela Adore Nzambe mpo na mobali apesa yo. Adore a Deus pelo Adore Nzambe mpo na bana bapesa yo. Deus pelo Espírito. Adore Nzambe mpo na kozala na bomoi. Deus por estar. Bien-aimé ebele bazwi bamaladi ebele. Leva muitos receber. Yo mpe ntango mosu oleka na banzela wana. Você passou nesses caminhos. Ebele bakufi na baaccident. Muitos morreram. Obimaka na mutu kokotaka na bataxi. Você sai de carro. Bien-aimé ndenge na biso oyeba koadore Nzambe. Eu quero dizer que você Nzambe na biso alingaka adoration. nosso Deus ama. Yesu alobi Jesus disse na Jean chapitre 14, Jean chapitre 4, no João capítulo 4, ntango azosola na femme samaritaine, quando ele estava conversando com a mulher samaritana. alobi na ye, João capítulo l'heure est venue que ei, chegou a hora. et il est déjà venu. E já chegou. Bien-aimé, l'heure yango O yo. meu amado, esta é a hora. Alobi mais l'heure vient Ele diz, mas a hora et vem. elle est déjà venue. E agora é. Wana azoloba ntango ye aza vivant Yesu. E aí está dizendo quando que ele está. Aza na bomoi. Ele está em. Po ayebi ke ntango yango ekoki. Ele sabe que o tempo. Oh, rideau ya temple ekopasuka. Quando o véu do tempo vai. Likolo tina se. Embaixo para. Ba vrais adorateurs bakobima. Verdadeiros adoradores. Quels sont les vrais adorateurs? Quem é o verdadeiro C'est le racheté de Jésus-Christ. É o resgatado de Jesus. Ba bakondima Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Oh, amar Jesus Cristo como Senhor. Bible lobi yo ozali vrai A adorateur. Bíblia diz que você é um verdadeiro adorador. Tika etokamata nzoto na yo mobimo opesa yango mbeke epai ya Nzambe. Você receba todo o teu Mais l'heure vient. sacrifício a Jesus. L'heure vient bino bayuda bazowanga na Nzambe. Mas a hora vem em que vocês. Mais elle est déjà venue pour l'église Mas a hora já é para a où igreja. les vrais adorateurs Os verdadeiros adoreront le Père adorarão en esprit et en vérité. em espírito. En esprit, Em espírito. cela veut dire dans la sainteté. Quer dizer que em santidade. Na relation malamu na Nzambe. É uma boa relação. Na vérité, c'est selon qu'il est écrit. Segundo aquilo que Donc adorer Nzambe en esprit et en vérité. Deus é espírito. Car notre Dieu est esprit. O nosso Deus Abengi biso mpe tozala baesprit. nos chamou para ser espírito. Tozala bato ya nzoto Para te. não ser pessoas. Bato ya nzoto bakufaka na nzoto. Nós tornarmos Me biso toza bato ya molimo. Nós somos pessoas. Tokoadore Nzambe na sainteté, Vamos lhe adorar na na santidade. vérité ya liloba na ye. Verdade da sua Car palavra. ce sont là les adorateurs que le Père demande. São esses que os adoradores. Dieu est esprit Deus é espírito. et il faut que ceux qui l'adorent E importa que os que l'adorent en esprit et en o vérité. adorem em espírito e em Yoka verdade. message na ngai. Bem, mas essa é a minha mensagem. Les vrais adorateurs Os verdadeiros adoradores adorent Nzambe en esprit. adoram o espírito. L'esprit est cause à parler à langue. O espírito pode ser falar em línguas Parler estranhas. à langue, c'est la sainteté. Falar em línguas estranhas. Parler à langue, ça peut parler à langue à badémon. Falar em línguas também. Jacques mutu alobi yango. O Tiago é que está Mais dizendo. parler à langue, on a Mas zoloba. falar em línguas. Oh, balobi, on adorera en Que esprit. estão a dizer adorar. Bamsou baloba yango, ça parler à Uns langue. dizem que é falar em Mais ngai línguas. pe na kondima parler à Mas eu langue. também posso ser. Mais ngai na zoloba en esprit, c'est la sainteté. Mas eu estou a dizer que espírito é Parce que Nzambe abengi biso po tozala ba esprit. Deus nos busca, Deus nos chamou para ser pessoas Bon espirituais. Nzambe na biso aza esprit. Hoje nosso Deus é espiritual. L'esprit de Dieu, c'est l'esprit de sainteté. O Espírito de Deus é Espírito da Santa. Bien-aimé, ko adorer Nzambe te na kati ya bakanda. Meu amado, não adora Deus dentro da ira, Na kati ya guerre, na kati ya trouble. dentro da guerra, Zala na dentro kimia na mwasi na da yo. paz com a tua mulher. Adore Nzambe. Zala na kimia na mobali na yo. Adore Nzambe. Zala na kimia na libota na yo. Mwasi mikitisa liboso ya mobali na yo. Kende ko adore Nzambe en esprit. Adore Nzambe en vérité. Cela veut dire yeba maloba ya Nzambe. Yeba position ya Nzambe selon la parole de Dieu. Bien-aimé, kozwa tango ya méditation. Zwa tango ya kotanga Bible. Comprendre makambo ya Nzambe. Yeba ke Nzambe Saiba que Deus alingaka to adore ye. ama que o adora. Adore eza kopresente É apresentar-se, Nzambe é apresentar na Deus monene na ye na bonzambe na ye nyonso com toda a sua grandeza, a sua na dignidade, mosala yesu asala na ekulusu. ao trabalho que Jesus fez na cruz. bien aimé na mokuse yango wana toza na mabele Estamos na mpo na terra koadore Nzambe
en esprit et en vérité. Nous sommes des adorateurs. Ata ozolamba mama, adorer nzambe. Lamba na bo santo. Ozo kombola ndako, ozo sukola bilamba, zala adoratrice. Kotike la musala oyo. Kaka bayembi te na kati na chorale, na kati na orchestre, na gospel, mais zwa charge wana ba Kristo nyonso ya monde entier et pas bozali na exhorter bino tozala ba adorateur ya nzambe tata pona œuvre ya Christ na Golgotha obota kate okobota obala kate okobala ozwa kate okozwa osepela kate okosepela sala ndako na yo centre d'adoration sala bureau na yo centre d'adoration adorer le Père en esprit et en vérité tika ete nzambe ya lola anok sambula ya mapamboli na Afrique en totalité na Europe en totalité na Asie en totalité na Océanie na totalité na yango na Amérique na totalité na yango bikolo nyonso bopambwama bo adorer nzambe adoration ezaka ko se prosterner ko gumbama ezape wana eza attitude mais adoration ezape na ba caractère tokoloba ngo mokolo mosusu ezape na ba comportement adorer nzambe na vie na yo mobimba nzambe akosepelisa yo akosalela yo makambo minene okamwaki okanaki te na miniti moke nalingi na adorer nzambe nalingi na adorer nzambe nzambe na lola nzambe na bantoma na basakoli nzambe na Isaac nzambe na Abraham nagumbameli yo nzambe pona kimia na monde nagumbameli yo nzambe pona restauration ya bikolo pona restauration ya mabota nagumbameli yo nzambe pona ba famille baza opprimé pozali ko restaurer bango nagumbameli yo nzambe oza le créateur de toutes choses oza l'auteur de l'humanité nakumisi yo nzambe po ezaka na un seul médiateur Jésus-Christ de Nazareth nagumbameli yo nzambe po ete basi bazobota mapasa nagumbameli yo nzambe ozo restaurer vie ya babola nagumbameli yo nzambe bachômeur bazozwa misala molimo nange gumbamela yo oza la parole faite chair oza le réparateur de brèches oza l'élu de vallée oza le narcisse de Saron oza le pain de vie le ressuscité du troisième jour Jésus de Nazareth la main révélée le chemin la vérité et la vie na kombo na Yesu Masia amen.